Oyo nde defense yango ya enemy yango atimboli ba tranché kilikili tala mulai ya tranché oyo nyonso bandako na ye tranché ke boye et tourner nyonso azumona tiawana oyo nde materiel ya enemy oto jouer pa na ye nde yango Ah na okende sous place e bembeza bibembe na ye ezali na kanga pe photo na